De qualité, partageons notre savoir. Nous sommes à votre disposition pour vos émissions en direct de notre studio, dans vos studios, dans vos églises et même dans vos maisons. Appelez-nous sur notre numéro WhatsApp. Boss Brothers TV, tout le monde en parle. Alleluia, kombo na ngai mama pasteur Mbongo, naza pasteur ya Nzambe malamu. Église ezali na Bristol, eh, maf eh, soki okomi na Bristol ozwi Victoria wa ti na Bristol na Bristol okiti okiti eh, Victoria Land ti Bristol okiti ntango okita otali na gauche no okomona église moko semafi ezali wana moto mosusu te moto oyo akoboma yo akowuta mosika te kaka oyo azali pembeni na yo jashi azalaki moto oyo mboka mobimba bayebaki ye nazali kobanda eh, sango malamu na 14 heures juste eh, na 14 heures juste nazo kosisa na 15 heures bolandaka lere nyonso sango malamu ya bokonzi na nzambe nkombo ya eglize nzambe malamu tika nzambe apambola moko na moko komisi te lere nyonso totalaka nzambe akoyeba kopambola yo mpo opambolama yo na libota na yo amen Alleluia, alleluia. Tokumisi Nzambe mpo azali Nzambe malamu, azali Nzambe oyo abatelaka bana na ye. Yango wana ntango nyonso tolobaka, ntango mosusu obimaki na mbeto opesi Nzambe merci te, okoki kozonga mpo na kopesa Nzambe na yo merci. Azali Nzambe oyo alingaka merci. Kopesa Nzambe merci ezali te mpona okopesa mbongo te, kasi ezali mpona kopesa Nzambe merci lolenge abikisi yo, lolenge asungi yo. Yango wana topesaka Nzambe na biso merci. Eh, avant tokende na mateya na biso eh, toza na dine ya bamama Dino ezali makasi ezali na na Anslo epai ya mosali na Nzambe Pasteur Titi Mwaka mwasi na ye mama Babi abongisi diner bongo invite yeah. invite to invite you to woman pen dinner Saturday ezali na ba invite biso basi nyonso le, euh, euh, samedi le 14 eza kaka mokolo moko balobi ezali kaka mokolo moko ainvite motu nyonso mama nyonso ezala na londres yango nakanisi oza komona yango oyo ezali invitation oyo lifrete batielaki biso awa tolakisa Pasteur Titi na mama Babi babongisi diner mpo na ba mama. Mama okozala wana ata mosusu likambo oyebaka te, yo telema wana ekozala lipamboli, tuna motuna bakozongisa. Tokozala ba mama pasteur wana ebele, tokozala bato ebele vraiment. Soki ozali wapi ba mama nyonso to ya Ansulo na kote na Londres Yo yaka wana, ndeko molingami, ekozala lipamboli makasi mpenza soki okoma wana. Ndeko, moto moko ayebi azali te. Biso nyonso tu tozali koyekola, surtout na mosala na Nzambe toza koyekola, na bandako na biso mpe toza koyekola. Moto oyo ayebi nyonso azali te. Yo yaka wana, Nzambe akopambola yo. Adresse yango oyo. Nalata na nano maneti si tokomi bampaka. Adresse yango oyo eh, Saint Saint Paul Church Saint Paul Road Bridgestone eh, postcode yango oyo TW8 OPN oyo ezali postcode ta mosusu okobeta na tom tom yango oyo TW8 OPN N. Ndeko yango oyo adresse mpenza ezali polele. Babisi bakomi mpe na babisi awa Saint Paul Church. Wana ezali adresse Saint Paul Road, Brisford, postcode TW8 OPN. Babisi yango oyo bus E2 E8 195, wana babisi 267, 237, 235, 65, 391. Mosusu ezali ya suka oyo eza ya mokuse H93. Yango oyo, ndeko molingami, soki okokoma wana ekozala mpenza lipamboli. Brisford, so okiti kaka na Brisford okomona babisi nyonso to ezali bima kaka na train, okozwa na kasi 4 basi, okomi na esika yango. Vraiment yaka kuna, ekozala somo. Ata ngai mama Mbongo, biloko nayebi te, nakokende koyeba kaka wana. Nani akopekisa yo? Ndeko mobali, moto akopekisa yo? Yaka mokolo wana, ezali dîner ya biso ya bamama. Toyoka mama, mama aza nani, mama, mama, mama ayaki kosala nini na kati na mokili, mama batia ye wana pembeni ya papa mpo na nini. Ndeko, Nzambe akoyeba kofungola bamama nini eyano mpe mituna mpe ekozala oyo okokaka te. Loba, Nzambe akoyeba kopambola yo. Merci. Le 14 mpe wana nayoki président oyo na biso batie sikoyo, pasteur Adolphe, nabengaki ye mpo nameka kotuna mokolo nini, kasi alobi na ngai ete nde ezalaki le 15, babaloli yango le 14. Le 14 oyo kaka oyo ekozala ya sanzo ya juillet. Biso mpe dîner ezali mpe kaka ya juillet. Nakanisi biso bamisusu tolingaki kokende, moye tokende eza te mpo tokasani eza dimanche, kasi lokola ekomi le 14, toza na makambo ya bamama baponaki biso, tokokende kuna. Atuka ekozala mpasi. Bongo yo motu omibongisi, pasteur, tala batie pasteur mosusu oyo pasteur liboso mapsi moto azalaki, sikoyo motu pasteur Adolphe. Tozala wana, tozala wana, ekozala lipamboli. Nzambe apambola matoi nyonso oyo eyoki. Awa tozali kokende na mokanda na biso yango oyo. Kombo na nga mama pasteur Mbongo, église yango wana. Ata moi ezali makasi, na kozanga te kosalela Nzambe na nga mpo na moi te. Moi ekosala nga eloko te. Kutu na bamboka oyo tobotami, moi ezokotanga lokola soki nini, lokola koni, tobangaka te. Bongo nakobanga moi mpo nasakola liloba na Nzambe te? Nakosakola liloba na Nzambe, Molimo Mosantu ekoyeba kosunga ngai. Tokei na mokanda ya Matthieu, Matthieu 25. Lolenge nini bato bakoki kokɔta na kati na bokonzi na Nzambe? Amen. Lolenge nini bato bakoki kokɔta na kati na bokonzi na Nzambe? Ndeko mama, ndeko papa, tokomi na ntango na suka. Tokomi na temps oyo tosala keba. Yesu Kristo alobelaki biso makambo nyonso oyo tozokutama nango lelo. Alobaka bokomona bitumba bamboka na bamboka, toza komona yango, bokomona bapasi, bokomona makambo ebele. Yango ezosalama. Eloko moko te oyo Yesu alobelaki biso oyo eti nyonso ebandi esi esalami. Yango wana mateya oyo, mama, papa, esika yo ozali, telefone ndeko na yo esika ozali, loba na ye ete nde atala na Sepela TV na 14, na bandaka 14 eti 15. Mateya ezali kobanda wana mpo na koya na Yesu Kristo. Soki tozwi na Matthieu 25 d. Matthieu 25 elobi boye na de na kati na but eh, na banano na 1 boyoka ndenge bato bakokota na bokonzi ya likolo. Ezalaki na feti ya libala, bilenge basi zomi baminda na maboko na, na maboko bakei koyamba mobali oyo ako, akobala. Na kati na bango wana te, na kati na bango mitano bazalaki bazoba mpe mitano mosusu bazalaki mayele. 3 bazoba bakamataki kaka baminda pamba, kasi bamemi mafuta mingi te. 4 nzokande baoyo ya mayele bamemaki bamwinda na bango na milangi ya mafuta. Awa mobali azalaki koya noki te, bango nyonso bayoki pongi mpe balali. Aleluya! Ndeko, likambo oyo tolobaka yango mingi, mokili oyo ezali ya biso te. Mboka oyo to bisengo oyo ya mokili, biloko nyonso ezali ya biso te. Biso tozali ba passager, towutaki na mabele, tokozonga na mabele. Ata ofandi ndeko, mitala, eske ngai lobi soki Nzambe azwi bomoi na ngai, nakozala wapi? Mwana na Nzambe nyonso, chrétien nyonso, ezala païen, kokanisaka te nde mokolo nakokufa nakokende wapi. Awa bapesi biso ndakisa to lisese. Moto oyo azali koloba oyo ezalaki profete te, ezalaki pasteur te, ye moko Yesu Kristo moto apesi biso lisese oyo. Lolenge nini bato bakokota na bokonzi na Nzambe? Ezalaki na baseka zomi, bango nyonso bazalaki na maminda na maboko, bakei koyamba mobali na libala. Ndeko, ezala mwasi, ezala mobali, biso nyonso tozali basi na Yesu Kristo. Tozali kozela mokolo Yesu Kristo oyo akoya kozonga. Ndeko na ngai, tozali kozela ye. Tozali basi na libala oyo tozali kozela mobali na libala. Mokolo nini oyo ye akoya mpo tokende koyamba ye? Ndeko molingami, boni ndeko molingami, yo okozala na kati wana, yo okoyamba Yesu to okoyamba Yesu te? Haleluya. Ata osambelaka, ata nazali pasteur, ata nazali nani, ata nazali prophète, ata naza docteur, ata nazali moto na mayele nyonso bapesa ngai, natangaka Bible banda na Genèse ti na Apocalypse. Soki Yesu Kristo aye, ndeko, yo okokota mpo yo otangaka maloba na Nzambe. Haleluya. Awa basi oyo bazali kolakisa lokola eglize na Nzambe. Eglize ezali kozela kolo na yango, eglize ezali kozela mobali na yango oyo akoya kozwa basi na ye mpo akende na bango esika ye abongisela biso. Ndeko, abongisela biso awa te, abongisela biso na lola. Ndeko molingami, ntango ye akoya kozwa biso, ndeko, yo kozala prêt to yo kozala prêt te? Balobi ye bazalaki na baseka zomi, bamisusu bazalaki mayele, bamisusu bazalaki bazoba. Ya bazoba bazwi milangi na bango, minda na bango, batie mafuta ekoki wana, bango balobi wana ekoki. Kasi baoyo bazalaki na mayele bakamati mafuta na bango, batie na milangi, mosusu batie na reserve. Balobi te, ta mosusu toyebi te soki Yesu Kristo ta mosusu akoki kowumela, oyo tokolalela ekoki kosila, tokobakisa. Tala sagesse ya bamama oyo. Oyaka na ndako na Nzambe solo, oyaka na ndako na Nzambe, oyaka mpo na nini? Oyaka mpo na na koluka kobota, oyaka mpo na koluka libala, oyaka koluka bozwi, oyaka koluka misala, oyaka koluka lokola na bamboka na poto nazali na mokanda te, naluka Nzambe mpo apesa na mokanda, to oyaka epai na Nzambe mpo na nini? Yaka mpo na eloko moko, ndeko molingami, yaka mpo na eloko moko, koya na interet te epai na Nzambe mpo nazangi kobota, mpo nazangi kobala te, jamais ndeko na ngai. Yaka na eloko mpo na likambo moko. Mokolo Yesu Kristo akoya, ngai mpe na kati na basi nakozala na kati lokola Ester. Na kati na basi nyonso bazalaki, Ester aponamaki lokola mwasi na mokonzi. Yaka ndeko na ngai, koya te na loyenge epai na Yesu, koya te lokola baseka zomi oyo bazali kokanisa ngai nakendaka kaka eglise, tika nakende, nakendaka mpo na camarade na ngai wana, nakendaka mpo babengi nga kaka, tika kaka nakende, nakende mpo namoni esika nakokende ezali te, nakende kolekisa ntango te. Ndeko molingami, koya te mpo na kolekisa ntango. Ndeko molingami, koya te mpo oya kolekisa ntango, koya kosenga bambongo te, koya te naya kokota mpo na mboka na likelemba, koya te mpo nakende kopesa mbongo na likelemba, koya te mpo nakende kosomba biloko na eglize, koya te mpo nakende na rendez-vous, naza na rendez-vous moko na se na ngai na kati na eglize lelo, nalinga kokende te, kasi tika nakende mpo ngai naza na rendez-vous te. Ndeko, koya mpo na bongo te, yaka mpo na bokonzi na Nzambe, yaka mpo na bokonzi na Nzambe. Ndeko na ngai, mokili tozali na ntango moke, tozali bapassager, toyaki, tokozonga, tokokende epai biso towutaki. Ndeko, tala baoyo tobotamaka na bango, bamisusu si bakenda, kasi ngolu na Nzambe, grâce na Nzambe atiki biso. Ndeko, mpe ntango na biso mpe ezali oyo biso tokokende. Soki tokei, tokokende wapi? Nzambe asali bamboka mibale, asali lifelo, asali mpe lola. Yo kokende na lifelo to yo kokende na lola? Na lifelo kuna balobi moto akufaka te, kuna moto na moto. Tala moto oyo oyo tozali koyoka, oyo tozali kolela na ntango oyo, ezali moke. Moto wana oyo bapelisaka oyo combien de degré? Ndeko na ngai, yo kota wana, ozikaka te, ozolela pasi na pasi. Nani akopesa yo mai? Nani? Oyo ndeko molingami, kanisa eloko wana. Mpo na nini okaba bomoi na yo na mokili oyo mpo na biloko ezangi ntina? Toluka tokota na bokonzi na Nzambe. Yesu aye kolobela biso, ezalaki baseka zomi, 5 bazalaki bato na mayele, 5 bazalaki bazoba. Bango nyonso bamibongisaki, ndeko, bango nyonso bamibongisaki mpo bakende koyamba mobali na libala. Ngai na yo, biso nyonso to tokendaka na kati na eglize ya solo, tokendaka na kati na eglize, position biso tokendaka na kati na eglize ezalaka position nini, ndeko molingami? Tokendaka mpo na loyenge, tokendaka kotala moninga kuna, oyo tika ngai nakende, lelo ngai nakolata griffe mpo nakende kolakisa bango. Okendaka mpo na nini? Okendaka mpo olata griffe oya kolakisa kati na eglize? Ndeko, sala bisala nyonso ekotikala. Ndeko molingami, luka Yesu kati na motema na yo mobimba, luka Yesu afanda kati na motema na yo. Koya na eglize te mpo ngai te nde nakende kaka, nakende kolekisa ntango te. Ndeko na ngai, koya na eglize te mpo nga mabota ezali te, naluka mabota te. Ndeko na ngai, ozosala mosala na punda. Baoyo bazali kokufa bazali kokende na bana, baoyo bazali kokufa bazali kokende na mabala oyo balukaki na kobondela. Moto na moto akokende bobele ye moko. Aleluya. Baseka zomi oyo, ndeko molingami, banani? Ezali yo na ngai. Tozali kozela mobali na libala oyo akoya mpo na kozwa basi na ye bakende kosepela na mboka ya nkembo. Ndeko na ngai molingami, baoyo baboya mokili, baoyo bamona mokili zero, oyo bamona tomonaka ata ezali kongala na basuccès na yango nyonso ezali sa pamba na pamba. O ndeko molingami, nyonso ezali sala bisala, ndeko, ata na kosomba biloko, ata na kosomba elamba, ata na kosala boye, nyonso ezali sala bisala, ekotikala na kati na moi oyo. Luka Yesu Kristo oyo abebaka te, oyo anzulukaka te, oyo akomaka mobange te. Azali ndenge moko, azali lelo, lobi mpe libela libela. Ndenge ye asala mokili, ndenge ye azali, ndenge ye azali, ndenge ye azali. Aleluya! Ngai na yo tokokoma bakoko, kasi ye akomaka ne koko te. Baseka zomi oyo, ndeko na ngai, bazali banani? Bazali lokola yo na ngai, baoyo bazali kozela. Ngai na yo tozali kozela mobali na libala oyo akoya kozwa biso mpo tokende na nkembo, mpo tokende kovivre, mpo tokende kosepela. Ndeko molingami, kanisa kosepela wana mpo na libela na libela. Ndeko, oyo ya mokili ezali na ntango moke. Baseka zomi alobi oyo ya 5 ya zoba, balobi eh, mobali yango mpe kala wana, banda tobandaki kozela ye ayaka te, tomonaka ye mpe te, kaka akoya. Nakendaka na kati na eglize kala wana, kaka likambo moko bateyaka biso, Yesu akoya, Yesu akoya, ayaka mpe te. Tala pasi, tala minyoko e, mpo na nini na banda kozela? Tika ngai nazonga na ngai na esika nawutaki, nakende kosepela na ngai na makambo na miziki na mokili, na vivala masumu na pi bandoki, ndenge baninga ndenge bazali kosepela, ngai mpe nakende kosepela na ngai. Kasi baoyo bazalaki na mayele balobi, tokomona mpasi ata batioli biso, ata bayini biso, ata balobeli biso te, nde esi bosota biso, tosote masumu, tosote eloko mosusu te, tokozala kaka wana na kozela. E ndeko molingami, yo na ngai tozala wana, tozela lolenge nini Yesu akoya kozwa basi na ye. Soki Yesu mpe aye lelo te, liwa eza liboso na biso. Aleluya! Ata Yesu aye lelo te, kasi liwa ezali. Ndeko, okokende wapi? Baseko zomi, bango nyonso tu zomi balalaki pongi, na baoyo ya mayele na baoyo ya bazoba, bango nyonso tu balalaki pongi. Ndeko molingami, ntango mobali na libala azali koya noki te, bango nyonso balalaki. E ndeko molingami, eglize na ntango oyo ezali ya kolala. Moto mosusu azali koya, tika kaka na ya, azali koyeba te nazali koyela nani. Moto mosusu alobi, esi nalembi, basi babetisi ngai mabatuku mingi, esi nalembi, tika nazonga nsima. Bango nyonso balalaki. Ndeko molingami, ezali lokola ngai na yo tozali kokende na kati na eglize, Yesu mpe yeyo azoya noki te. Kotonga mpe ezali kati na eglize, koyina mpe ezali kati na eglize. Yo kolongwa mpo na kozela Yesu to yo kotikala? Aleluya! Yo kolongwa to yo kotikala? Banda mpe nabandaka eglize, nazalaki na mbongo, mbongo esila. Boni ndeko, esika yo ozali, okozela Yesu ti ntango akoya na pasi na yo wana, na minyoko na yo, okozela? Balobi bango zomi, bango nyonso 10 balalaki pongi ntango bayokaki te nde Yesu azali koya noki te. Awa mpe biso mpe tozali, Yesu azali koya noki te. Tala ndeko, ndenge ozwi kolemba, tala ndenge ozongi nsima. Yo moto ozalaki liboso, okomi koloba, ah, biso si tobanda kala, makambo yango ezalaka kaka moko moko wana. Osi obandi koloba, obandi kokotisa Satan na demo na kati na motema na yo. Nani alembisi yo? Nani alembisi yo? Yo moto okanaki, okataki ndai, olobaki tene ngai na kozela Yesu Kristo tie akoya. Ata Yesu aye noki te, kasi ngai ata lelo na Nzambe azwi bomoi na ngai. Nakokende esika na malamu. Tala ndenge olembi. Tala ndenge olembi, ndeko na nga. Okomi koloba maloba mosusu oyo ezali kopesa Yesu Kristo ata lokumu te. Ozali koloba na bapayen, ozali kokende kobebisa ata eglise ya Nzambe epai na bapayen, kolobaka biloko ya pamba pamba. Osi olobi, asi nalembi, si nabaye na ngai. Okomisi liloba na Nzambe lokola momesano. Ah, balobaka na bango te, bateyaka kaka na verset wana Yesu Kristo akoya, chapitre wana Yesu Kristo akoya. Bongo akoya mokolo nini? Ndeko, yoka ngai malamu, mosali na Nzambe nde naza koloba na yo, Yesu Kristo akoya. Ye moko ndenge alobaki, nakei kobongisela bino esika, nakoya lisusu kozwa bino. Akoya kozwa biso, ndeko. Tokokende esika na nkembo, esika na lokumu. Kolemba te mpo babeti yo libaku na eglize, kolemba te mpo batongi yo na kati na eglize, kolemba te mpo balobeli yo mabe, kolemba te mpo baza kotala yo lisu mabe na eglize. Ndeko, Yesu Kristo akoya kozwa baoyo basambwisa bango, baoyo bafingaka bango, baoyo batiolaka bango, baoyo balobelaka bango mabe. Yesu Kristo akoya kozwa bato wana, baoyo basupportaki ata Yesu azalaki koya noki te, basupportaki na liloba na Nzambe, basupportaki na kobanga Nzambe, somo na Nzambe ezalaki kati na bango, basupportaki yango wana. Yesu Kristo aza koluka basi ya ndenge wana, baoyo bakangi motema. Yango wana soki otali na, na, otangi na Luc 18, okiti na se, Yesu Kristo azali koloba boni, ntango nga nakoya, nakoya kokuta esi bosimbi kondima. Ntango ngai Yesu Kristo nakoya, nakoya kokuta bino esi bosimbi kondima. Okosimba kondima ndenge nini, ndeko na ngai? Liloba ya pamba obeti nango libaku. Okosimba kondima ndenge nini oyo Yesu Kristo alobaki tozela ye, akoya kozwa basi na ye ya libala. Basi na libala ezali ngai na yo, tozali kozela mobali na libala, ye akoya kozwa basi na ye. Basi na ye mokolo akoya, ndeko na ngai, tokozala na nkembo, tokozala na moto te, tokozala na nzala te, tokoyoka posa na mai te, ntango nyonso to tokosepela na Yesu elongo. Boni ndeko, obebisa bonzambe na yo, obebisa lokumu na yo. Tala makanisi na yo esika ekomi. Olobi te, nasambeli Nzambe mingi, namoni solution te, ngai nazongi na ngai na mokili, ngai nazongi na ngai bipai boye. Ndeko na ngai, kozonga te, kanga motema. Kozonga te, ndeko molingami, kanga motema. Yesu Kristo akoya kozwa basi na ye. Balobi bango nyonso to balalaki, bayoka trompete ebeti, bolamuka, bolamuka, mobali na libala ye, bokende koyamba ye. Oh, Nzambe, soki na mibongisamaki te, soki nga na yo tomibongisamaki te. Trompete ebetaki, ndeko, ange abeti trompete na ye, bolamuka, bolamuka, mobali oyo bozalaki kozela na pasi na bino bozelaki ye, na kotyola na bino bozelaki ye, na koyina na bino bozelaki ye, na makambo ya pasi bozelaki ye, ye wana ye, bokende koyamba ye. Baseka zone 5 ya zoba, 5 ya mayele, bakomi komibongisa baminda mpo tokokende koyamba mobali na libala boye te. Malamu baminda na biso epela, tokende komona ye, ye oyo ye te. Okoki kokende koyamba na molili te, pamba te na molili okende koyamba demon. Malamu na minda na nge epela, ntango nakopelisa mwinda. Mwinda ezali nini? Ezali molimo mosantu. Haleluya! Mwinda ezali molimo mosantu. Basi baseka di 5 oyo oyo bazangaki mayele, babomi baminda na bango, babotoli bango molimo mosantu. Ndeko, bakabi bonzambe na bango na makambo ya loyenge, ya loyenge. Ndeko na ngai, baseka oyo 5 mafuta ndenge balalaki, baminda esili, balobi biso tolalaka molili te. Ngai ebandi boni, nakende kolala molili, nakopelisa mwinda na ngai ti tongo. Kasi baseka 5 mosusu ya mayele bayebi te, biso ata molili tokolala na biso, ata nzala kozanga tokolala na biso, nakokufa te. Soki nalamuki na ntongo, Nzambe ye moko akokabela ngai. Basupportaki, balalaki bongo. Ntango mobali na libala ayaki, basutuki, trompete ebeti. Trompete wana ezali te kaka baoyo ya mayele bayokaki yango, na bazoba bayokaki, na ya mayele bayokaki, bango nyonso bayokaki trompete wana. Ndeko, trompete ntango ekobeta na kati na mokili, bato nyonso bakoyoka trompete wana. Bongo banani bakokota, banani bakotikala? Haleluya! Trompete ekobeta na kati na mokili. O ndeko, finga na yo mama mbongo, nayebi moto nani oyo ngai nayamba, moto nani oyo ngai nazali kozela. Kosela ngai makambo, nayebi moto nani oyo ngai nandimela ye. Un jour, ata Nzambe azwi bomoi na ngai te, Yesu aye, naza sire na ngai moko, nakosangola bokonzi na Nzambe. Kaka Nzambe oyo toboya nyonso, toboya mokili, tomikaba nzoto na biso lokola mbeka. Yesu oyo akokotela biso, akokatela biso makambo mokolo na suka. Juge na biso akotelema te, baoyo basalelaki nga kati na solo. Haleluya! Tobetaka tolo mpo tomiyebi. Tozali, toza na kati na mokili, kasi toza na mokili oyo te. Nzambe oyo abenga biso, Nzambe oyo apona biso, ayebi biso koleka biso moko. Bobele ngolu mpe mawa na ye, yango moto ekokotisa biso na kati na lola. Baseka zomi babandi kobongisa baminda na bango, kotia mafuta. Oyo ya zoba baye epai ya bato na mayele: pesa biso ndambu, pardon, ya mafuta, totia mpe na baminda, pomba te ya biso mwinda eza na mafuta te. Balobi te, oyo ya biso ekoki, eza neti neti ekoki. Bokende awa na wenze, bokende kosomba. Bakangi te, bokende kosomba mafuta, botia na baminda, boya koyamba mobali na libala. Ntango bango bakendaki, mobali na libala akomi. Ya mayele baye enjoy na mobali na libala, bazali kokumisa, bazali kosepela, bazali koyembela: toluka yo kala, kembo na kembo kuna na lola, kembo na kembo kuna na lola, baangelu bakoyembela Nkolo, kembo na kembo, alelu akembo. Hey, ndeko molingami, baninga babandi koyemba kembo na kembo. Baoyo bazoba bakendaki, basomi mafuta, basombaki na bango mafuta, baya babeta korokoro kaka ntango oyo Yesu Kristo ntango aye, bakamati ndako, bakangi fungola. Ndeko, ekozala bongo mokolo Yesu Kristo akoya. Bazoba kokuta ndako, bazo kobeta koko koko kokoko: fungolela biso ndako, tokendaki kosomba mafuta mpo na koyamba mobali na libala, bofungolela biso. Balobi moyen ezali te, mobali si azwi baoyo bazelaki ye na mikakatano, na koboyama, na kolela na bango, na koyina na bango, na kotiola oyo batiolaki bango, basupportaki yango. Mobali na libala aye kozwa basi na ye mokolo na suka. Ntango Yesu Kristo akoya, ndeko mama, ndeko papa, tozali basi na libala, tozali kozela mobali Kristo oyo akoyela biso. Soki aye, ndeko molingami, akoya kokuta yo ndenge nini? Akoya kokuta yo na mokolo wana na kati na hotel? Akoya kokuta yo na bar? Akoya kokuta yo na moziki oyo ezali koreni mikolo oyo? Akoya kokuta yo wapi? Mama, kanga motema. Mama, tika basambusa yo. Mama, tika baboya yo. Na kati na basi 10 wana, na 5 ya zoba, yo longwa, longwa. Ndeko molingami, kozala wana te, longwa. Kosangana wana te, kosanganaka na baoyo te, ndeko, oyo bakamati mokili, bamemi yango na mapeka te. Ndeko, longwa wana. Tozali kozela mobali na libala, ye Yesu Kristo oyo akoya kozwa biso. Boni mama, yo ozali prêt? Boni mama, papa, ozali prêt ya kokota na bokonzi na Nzambe, okende kosepela na Yesu Kristo elongo, to ozali prêt te? Yesu Kristo apesi biso ndakisa ya basi baoyo bakendaki koyamba ye. Alobi 5 bazalaki mayele, 5 bazalaki bazoba. Bazoba mpo na nini? Bakokaki te ndeko. Ndeko soki olie tomeli tokokoka te. Ozo kotala baninga na loyenge. Oza kotala baninga ndenge bazo ko vivre. Kasi yo omitiki, omikabi nzoto na yo lokola mbeka na kozela mobali na libala. Ezali jeu te. Il fallait supporter. Il fallait okanga motema. Supporter ndeko na ngai. Un jour Nzambe akosalela yo malamu. Mawa oyo ozalaki na yango, maboko mata, maboko oyo otiaki na matama, Nzambe akolongola yo. Kosepela te mpo na biloko na mokili. Kosepela te mpo yo olobi te nde nazangi, tala baninga te. Nzambe akopesa yo. Oyo Nzambe aza kopesa yo ekoki na yo. Lia, sepela na bana na yo, na mobali na yo. Tala mingi lelo mabala esambwe. Lelo mabala esambwe. Mwasi oyo bakelatisaka pete, mwasi oyo asalaka alliance na Nzambe na mobali, na misu na Nzambe, na misu na bato. Lelo ya kaba, yo ozosakana na ngai, tika nalongola alliance yango, nabwaka yango, omona yango, esi nabwaki yo. Oyo akozongela ngai, yo nani? Lobi na tongo asali bo, lobi na lobi ake azwi mobali mosusu atie, alobi mpo nalakisa ye. Alléluia. Ndeko, tokomi na tango na suka. Sepela na moke oyo Nzambe apesi yo. Kolinga te olanda baninga, okoya kobebisa nzoto pamba, ndeko molingami. Tozwi lisusu na Matthieu 24 kotanga na 36. Moto moko te, soki tozwi yango na 38. Liboso te mai eya kodindisa mokili mobimba, bato bazalaki kolia pe komela, bazalaki kobalana tii mokolo Noa akotaki na masuwa. Tala awa mokanda na Nzambe, soki to otangi na Matthieu 24, 38. Balobi te nde na ntango wana Noa atelemaki lokola mosali na Nzambe mpo na kosakola sango malamu. Nzambe ntango amonaki mokili ebebi, bato bazali kosala lolenge oyo elongobani te, Nzambe alobaki na moto moko Noa, alobi, Noa, bato oyo ngai nasali lolenge nakanisaki ndenge bakozala, kasi baza ndenge ngai nakanisaki te. Masumu etondi mingi na kati na bato. Bato bazali kozwa basi, bazali komizwa ya basi na basi batambolaka na bango, mibali na mibali batambolaka na bango. Ngai nazali kobomba mboka oyo, moto akobanga te, akozwa ata mwana moke mwasi atie na mapeka, akei kotambola na ye na zamba bipai nyonso tu. Mboka ekotaki mabe mingi. Nzambe aye koloba na Noa, Noa, nazali kolongola bato nyonso tu, kasi na nzela na yo nakobimisa libota mosusu. Ndeko, yo ndimela Yesu pamba te, na nzela na yo, yo ndimela Yesu, libota na yo ezali kobika, libota na yo ezali kobikisama. Nzambe apona yo mpo ayebi yo. Nzambe abenga yo mpo ayebi yo. Boni ozali kolanda loyenge na bato? Boni ozali kolanda loyenge? Awa Bible elobi te nde na ntango wana ya Noa bato bazalaki kobala, bato bazalaki kolia, komela, kobalisa ba mariage pamba pamba. Ndeko molingami, feti soki wapi, moto akokima mbangu akei feti. Balobi na ntango wana eloko nini yo okoluka? Mbongo okozwa. Bayenkami oyo tozali koloba, bayenkami oyo ezali bayenkami te ndeko, oyo ozali kobomela libala na yo, oyo ozali koteka bana na yo bakende bipai na bipai mpo na enkami ya moke obimisi mobali te. Na ntango wana moto azali kozwa na mokolo moko 10 000, 5 000, sala na yo, lia na yo, mela na yo ndenge olingi. Esili okei kozwa mbongo mosusu. Na ntango na Noa bato Bato basepelaka ndeko na ngai, bato babinaka mabina ya mabe, bavivala masumu, mpe bandoki, lolenge nyonso bato basepelaka ndeko na ngai. Kasi Nkolo na mokili aye kozwa decision, nazali koboma bango nyonso. Kosepela oyo ozali komona oyo, yo kasi kosepela yango ebandi lelo, esi ebanda kala. Baoyo basepelaka basukaka wapi? Bamonana te, mbula ebetaka. Baoyo balobi te nde toyebi sous-marin, tokotaka na bamai, tobetaka sous-marin, kasi bakokaki kobeta yango te. Bamati na banjete, balobi ah, oyo mbula ya une semaine ekoleka na yango, ezalaka kaka bo. Bamati na banjete, na bamati na belikolo, na baetage, na bandako. Ndeko na ngai, bakokaki te. Yo eloko moko yo omoni te, yo ya mwa moke bapesi yo, ozali kobungisa ata kondima na yo, ozali kobeta tolo, ozali koloba e na eglize nakendaka kaka, tika nakendaki na olekisa ntango. Nzambe apesi nga kar, naza na kar kitoko, naza na mobali, naza na bana, naza na, nakendaka kaka, tika nakende mpo te ne nyonso tu naza nango, nyonso oza nango. Baoyo bazalaki nango bakufi, batiki nyonso, bango bakei maboko pamba. Nayaki maboko pamba, nakozonga maboko pamba. Mpo na nini olongola bonzambe na yo mpo na ntina na biloko na mokili? Balobi Noa, na ntango na Noa, bato baliaki, bato bamelaki, bato basepelaki, bato babinaki, bato babalisanaki, lolenge nyonso ya mabala, feti ya minene. Ntango mbula eyaki, ata motu moko te. Bible na ngai elobi ekoki kozala ata bato mibale, ata motu moko akota na nzela na Noa, alobi te, tika ngai nakima te. Ata motu moko te abikaki, kaka Noa na bana na ye, na basi ya bana na ye, na mwasi na ye. Bible elobi na biso, Yesu Kristo azali koloba na biso, tozalaka ekenge. Ndeko na ngai, moto oyo ozali komona olobi te nde oyo mpe ngai azali mpe ngai te, ye wana akolongola kati na bonzambe, ye wana akokende kobebisa motema na yo. Ozalaki na mobali na yo malamu, libala epanzani. Ozalaki na mwasi no malamu, mwasi akomi na mayele mabe. O ndeko molingami, tozali kosuka wapi? Ozali chrétien, oyebaki Yesu, lelo yo wana ozongi nsima. Nani azongisi yo nsima? Mpo na biloko na mokili oyo, mpo ozali komona biloko nyonso to oyo okamati yango, olobi te nde tika na mema yango, ezali sala bisala. Soki okufi, okokende wapi? Baseka zomi mitano bazalaki ya mayele, mitano bazalaki ya zoba. Ya mitano ya mayele babatelaki bonzambe na bango. Nakende kosala ekobo mpo na nini? Nakozwa eloko nini? Nakende koluka mbongo ya masumu, nakozwa nini? Nakende na hotele naluka mibali tokota na bango, nakozwa eloko nini? Biloko ya pamba ezali sala bisala, plaisir moko ya moke, obebisi bonzambe na yo. Alleluia. Balobi na ntango na Noa, bato bazalaki kolia, komela, bato bazalaki kosepela, kobala, kobalisana, bafeti banda ntongo ti pokwa. Bato wana babikaka, bakenda wapi? Kaka Noa na libota na ye. Bible na ngai elobi ata na ntango na Lot, na ntango na Lot, bato bazalaki kosepela, bato bazalaki kobalana, bato bazalaki. Ndeko na ngai, balobi na mboka na Sodome na Gomore, babetaki tolo, balobi kaka biso. Babetaki tolo, balobi kaka biso. Kanda na Nzambe atindaki moto na likolo, ezikisi mboka nyonso. Ndeko, ata mutu moko te abikaki na ntango na No, na ntango na Lo, na, na, na ntango na Sodome. Bobele Lot na bana ne ya basi. Mwasi ya Lot Lokola ayebaka loyenge oyo oyo nakotaki ngai moziki na ngai ye naza na bamoziki ata 10 soki nakwei likambo bakongolelaka ngai bambongo e eh, basheri na ngai natiki ye ntango aye kotala boye akomi libanga moko atikalaki ndeko yo mpe okotikala kati na mokili oyo baninga bazali kozela mobali na libala tozali kozela mobali na libala ata nakobeta libaku o oh yesu sunga ngai naza na kati na mokili oyo ata lisu mabe yesu sunga ngai nakokoka te ngai moko nakokoka te sunga ngai ndeko yesu kristo azali wana mpo na kosunga molimo mosantu oyo ya basi oyo bazalaki na yango 5 ya mayele 5 bamafuta wana ezali saint esprit saint esprit ezali wana mpo na kosunga biso bayengebene ya yesu ezali wana mpo na kosunga yo mama papa ata olingi kokweisama saint esprit ezali wana te kosala boye te te koyina te te kokende na ekobo te te koboya mobali na yo te ata mpasi ezali bofanda aleluya Molimo Mosantu Yesu Kristo alobaki, nakotika bino bana na etike te, nakotindela bino mosungi oyo akosunga bino, pamba te ayebaki na nzoto tokoki kokoka te, bobele Molimo Mosantu oyo ekoki kokokisa biso. Ndeko, obwaki Molimo Mosantu wapi? Okabi bonzambe na yo wapi? Tala moto oyo aboyisa yo eglise ye wana akomi kotyola yo tala ye hey, akutani akomi lokola biso te azalaka az, azalaka mokristo eh? azalaka sere eh? tala lelo oyo ndenge akomi kosimba bachampagne ta ndenge lelo ndenge akomi kosimba bawiski tala lelo ndenge akomi kosimba ba, ba, soki ba, soki baoyo baza kobenga yango ba, ba, soki baescole soki mpe banini soki bazododo soki banini wana na afrike na biso kuna bazobenga yango bazododo ndeko bakomi kotiola yo okomi wapi ntango yesu mobali na libala akoya okozala to okozala te yesu alobi na biso tozala na ekenge ndeko molingami tozala na ekenge moto ayengayenga te moto akosa yo te kamaradi wana azali kokosa yo ndeko na ngai kaka ye alingi yo okende na moto oyebi te moto oyo azali liboso na yo oyebi te moto oyo azali nsima na yo ndeko na ngai yo okanisi bato nyonso to bazali bakamaradi bawuta epai na nzambe moto mosusu oyebaka te azalaka sirene oyebi te moto mosusu azalaka na misala mabe alobi nakozwa yo ndenge nini baluka yo baluka yo bazwaka yo te bakotindela yo kaka moto moko wana oyo olinga kolobaka nde mpe ngai balobi te nde kende kosukisa ye kende kolongola ye na bonzambe wana balukaka yo bazwaka yo te ntango bokutani na ye bakomi kozwa yo eye mpenza ntango azalaki kosambela e, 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 nani azalaki vraiment ntango ye azalaki kosambela azalaki kasi omoni obebisi bonzambe na yo mpo moto moko azalaki kokoka yo te kasi banda yo okomi na bakamaradi ya mokili ya lolenge na lolenge baoyo bazangi ata position tala makanisi na yo ata mobali na yo ozalaki kotosa lelo kotosa ezali te mwasi na yo ozalaki na ye bien lelo oza na ye bien te soki okufi okokende wapi tala lolenge nini biso tokoki kokɔta na kati na bokonzi na nzambe tolanda baoyo baseka 5 baoyo bazalaki na mayele baboyaki nyonso baboyaki vie baboyaki oyo nyonso bazalaki komona kati na mokili balobi te nde biso tokozela yesu kristo ata pasi ata minyoko nakozela yesu kristo ndeko na ngai kokende na loyenge te ndeko na ngai yesu kristo akoya kokuta yo wapi mokolo yesu kristo akoya akoya kokuta yo na bar ndeko na ngai akoya kokuta yo na hotel akoya kokuta yo na moziki oyo ezali korene mikolo oyo akoya kokuta yo wapi akoya kokuta yo na kati na eglize ekozala malamu zala pembeni na yesu na kasi ozwi mateya ebele ozwi mateya ebele ndeko na ngai ee eh. esi bobanda si tobanda kala te eglize yango mpe esi tosambela kala. Esi tosambela kala. Mpo na nini kaka eglise, eglise, eglise yango? Est-ce que toza na nzela na biso tokokende te? Kaka eglise, kaka eglise, kaka eglise. Yesu yango mpe, banda kala wana ayaka te. Baoyo bazalaki kozela baseka zomi bazalaki kozela Yesu azokoya noki te. Lokola ngai na yo tozali kozela Yesu Kristo azali koya noki te. Ndeko, position na yo ezali ndenge nini? Lokola mwana na Nzambe azali koya noki te, position na yo ya chrétien ezali ndenge nini? Yesu Kristo aye koloba ntango ye akoya, akoya kozwa bato mibale, baoyo balalaki na mbeto mibale. Azwi moko, atiki moko, moko wana akei. Bongo yo kotikala okozala ndenge nini? Ndeko na ngai, ntango Yesu Kristo akoya, akoya kozwa yo to akoya kozwa nani? Soki boza na camarade, camarade wana asambelaka, yo osambelaka te, akozwa camarade wana asambelaka to akozwa yo? Tozela Yesu Kristo kati na motema na biso, na maloba te, na baposa mosusu te. Tozela ye na posa na solo, na kozanga nyonso, na kokanga motema, na koboya nyonso. Ata nazangi lelo, lobi Nzambe na ngai akokanisa ngai. Ata lelo na apesi ngai te, lobi akopesa ngai. Nazwi ya moke ekoki mpo na ntina na ngai, nakoluka ya mingi te. Yango na Solomo alobaki, Nzambe soki opesi ngai merci, opesi ngai pe te merci. Soki opesi ngai ebele, Nzambe ngai nakowanga na yo. Pesa ngai ya moke mpo te nde bato baseka ngai te nde naza mobola, nazanga. Pesa ngai ya moke mpo esunga ngai na libota. Yesu Kristo akoya, ndeko molingami. Tosambelaka kaka bisambela te, tosambelaka toyebi te nde mokolo Yesu Kristo akoya, akoya kozwa bato na ye, akoya kozwa bana na ye, akoya kozwa basi na ye. Ndakisa na bato na ntango na Noa. Na ntango na Noa, bato bazalaki kolia, komela, kobala, kobalisana. Bato wana basukaki wapi? Ata moko te, ndeko na ngai, mpo na bisengo na mokili, mpo na biloko na mokili, ata moko te abikaki. Ata moto moko te abikaki. Ata ezalaka mokili mobimba. Yo kasi bato wana nyonso to ba chrétien bazalaki te. Ba chrétien bazalaki. Ba chrétien bazalaki, ndeko na ngai. Balobi ata moto moko te oyo abikaki, oyo abikisaki bomoi na ye. Mokolo Yesu Kristo akoya, nani akokende koyamba Yesu Kristo? Soki tozwi na mokanda na Luc 13, 25. Mpona kokende kosukisa Luc 13, 25. Luc 35, 25 elobi boye: mokolo ezali nkolo ya ndako akotelema mpe akokanga ndako na ye na fungola, bongo bino bokozala na libanda mpe bokobanda kobeta porte mpe koloba, mokonzi, fungolela biso ndako. Kasi ye akozongisela bino, nayebi epai bino bowuti te. Oh, ndeko na ngai, mokolo na suka, ndeko na ngai, ekozala mokolo na makambo. Tozalaka bamama na ekenge, tozalaka basi na ekenge. Toyebi ngonga te, toyebi mokolo te. Alobi akoya pwasa. Ne, na, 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 na banda kosambela kala. Tika ngai awa, na banda kosambela kala. Asi nalembi, si na baye. Tika nanu ngai nakende nanu kovivre, nakende nakozonga nsima. Ndeko molingami, ndeko na ngai, ndeko molingami, obanda kosambela kala. Kosambela wana eloko nini? Yo okoboyela kosambela. Obanda kosambela kala, eloko nini ekopekisa yo kosambela? Ah, tika ngai nano nakende kovivre na kati na mokili. Yesu alobi bozalaka na ekenge ntango nyonso, pamba te boyebi ngonga te, boyebi mokolo te. Toyebi mokolo te, ndeko molingami, tozalaka na kati na ekenge, tozalaka na kati na ekenge. Toyebi mokolo te soki mokolo yango ekozala ndenge nini, ekozala ndenge balobi mokolo ezali nkolo ya ndako akoya kokangela biso fungola. Ndeko na ngai, ntango ye akoya lokola baseka wana zomi 5 bakangaki fungola, ntango bakotaki bakote bakangaki fungola, toza bato bakolela e biso mpe tozalaki te, tozalaki kozela yo Yesu, totikaki nyonso, tozalaki kozela ye. Yesu akoloba nayebi bino te, bolongwa pembeni na ngai, bozalaki basali na basali na mabe, basali na lolendo, basali na ya makambo na mokili, bozwaki mokili botiaki yango na mapeka, bongo bozalaki kozela ngai na ndenge nini? Bozalaki kozela ngai lelo, yo ozali kozela ngai, nazali kokende eglise, nazali kokende hotel, nazali kokende eglise, nazali komela masanga, nazali kokende eglise, nazali kosala boye te, bozelaki ngai na posa mabe. Alléluia. Bozelaki ngai na posa mabe, ndeko na ngai. Wana Yesu Kristo moto azali koloba, bozelaki ngai na posa mabe, bozelaki ngai na posa malamu te. Akangi fungola. Wana Yesu Kristo moto azali koloba, bozelaki ngai na posa malamu te, bozelaki ngai na posa mabe, bolongwa pembeni na ngai bino basali na lolendo, basali na lofundu, baoyo bamemaki mokili. Boni obungisa bomoi na yo mpo na ntina na biloko ya mike mike, mpo na ntina na biloko na mokili. Yesu akoya lokola moyibi. Toyebi ngonga te, toyebi mokolo te. Yango wana alobi bozalaka na ekenge. Ntango mosusu yo olalaki, okei libela. Ozalaki na posa, ah, bateyi nga mpe mingi, malamu nakende ata lobi, nalekisa ata poso, poso wana kuna, nakende kosambela, nakende koluka ata Yesu. Nzoka nde mokolo na lobi eza mokolo na yo te, mama. Mokolo na yo, mokolo oyo ozali, oyo ozali koloba, oyo ozali komona. Sala makasi ndeko na ngai, oyeba Nzambe. Sala makasi oluka Nzambe afanda kati na motema na yo. Oboya biloko nyonso tuna. Ntango yo oza kokanisa te lelo te lobi, lobi yo oke kolala, Yesu mpe ye wana azwi pema na yo. Alléluia. Toyebaka mokolo moko mobali na libala akoya kozwa biso. Mobali na libala akoya kozwa ngai na yo. Tokokende to tokokende te. Tokozala na mesa moko na Yesu Kristo to tokozala te. Na misala na biso tosalaka oyo esepelisaka Nzambe te. Alléluia. Mateya oyo tozalaki na yango, lolenge nini bato bakokota na kati na bokonzi na Nzambe. Baseka 5 ya mayele bakotaki, baboyaki mokili, baboyaki nyonso. Ngai na yo mpe toboya nyonso, Nzambe akopambola biso. Papa, tobandaki na yo, tosuki na yo. Tika liloba oyo opesaki ngai nalakisi yango epai na bana na yo. Ekende pamba te, esimba mitema na bango. Baoyo bakolanda biso na YouTube, baoyo bakolanda biso na Facebook, baoyo bakolanda biso bipai nyonso, simba motema na moto moko. Nkolo ayeba lolenge nini ye azali koya epai na yo. Azali koya mpo na interet te, kasi aza koya mpo na mokolo na suka ye akota na kati na bokonzi na yo. Na kombo na Yesu Kristo oyo azali mokonzi mpe mobikisi na biso, tolobi amen. Bye bye, Nzambe apambola moko na moko. Merci.